Cynthia Bonbon TV. Abonnez-vous sur Cynthia Bonbon TV, émission 100% Ibraton Piana sur sur. Salut, salut, bonsoir na bandeko na biso nyonso tu oyo bozolanda biso na minute oyo baboni nyonso tu ya Cynthia Bonbon Sport eh, bonsoir, bonjour selon motu nyonso tu oyo akolanda émission oyo baboni na biso bosabone bosabone massivement merci beaucoup mpona soutien na bino merci beaucoup vraiment mpona koyime mpona bolingo oyo bozalaka nango toujours euh, na kati ya chaîne na bino cynthia bongo sport merci beaucoup na matanza mamado ligoti les cœurs de Riti Pantsou et pourquoi pas Ivoti Kalasa Yolve Diamant Verte pourquoi pas aussi là je vois Papa Ndombele Dorcas Mawandi na kati ya Canada merci beaucoup vraiment na bino nyonso tout vraiment bandeko euh, bo comprendre bo comprendre vraiment euh, kosala euh, live oyo na heure oyo parce que toza toujours na sango ya mawa bandeko nyonso tu oyo bayebi papa na biso ndeko na biso noko na biso il s'agit de Chaka Congo oyo atelemaka toujours mpona kobundela baartiste comédien baartiste musicien mpe bato nyonso tu oyo etangami na nkombo ya art ye azalaka toujours wana toujours le devant lelo oyo atiki biso akufi biso nyonso tu tomonaki ndenge nini azalaki na hôpital ya kosouffrir na maladi oyo enyokoli ye ezosala mpasi mingi vraiment na motema vraiment kozanga papa kozanga ndeko esalaka vraiment mpasi mingi vraiment yango à chaque temps nalobaka ntango toza en vie ntango toza na bomoi tokumbisa nzambe topesa nzambe merci parce que nzambe ye nde moto aprotegeaka nzambe ye nde moto abatelaka lelo oyo tokoma komona bandeko mosusu lelo yo omoni ke yo ozwi yo oza na bomengo ozokipe bato te yo omoni ke yo nde moto osikisi mokili me yebake mokili wana eza ya yo te eza ya yesu masiya eza ya motu ya nzambe oyo apesi nga na opema na bomoi eza na bomoi oyo nzambe atie kati na biso bien-aime yango wana ntango toza en vie tokumisaka nzambe topesaka nzambe merci lelo oyo biso nyonso tu oyo tondimaki te tondimaki te ke lelo oyo tokoki mpe kolela oyo azali moko na biso oyo azali papa na biso oyo azali molobeli ya bato ebele vraiment biso nyonso toyebi mosala oyo papa na biso shaka kongo asalaka ke ça soit kofinga ya bato bafingaka ye ke ça soit buzoba bato bapakolaka ye me ye akipaka makambo wana te ye atelemaka toujours mpona kosala mosala na ye bolingo oyo ye azalaka nango na kati ya motema na ye toyebi te eske motu nini lisusu akoki kotelema lisusu mpo ndenge ye azalaki ezosala mpasi mingi vraiment ezosala mpasi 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 baboni na nga bozala toujours branche ba news nyonso te koleka makambo matanga bokozwango toujours awa na Cynthia Bonbon Sport parce que eza mpasi mingi eloko mosusu na koteya yo ndeko ozolanda nga na minute oyo tosolola mwa moke mwa ndambo nakoki koloba na yo ndeko na nga kosala fierte ntango oza na bomoi kotuta tolo te ntango oza na bomoi ntango oza na bomoi luka elonga yesu masiya lelo soki okufi okei okokende wapi ndeko okokende wapi vie na yo esimbami wapi vie na yo ebatami wapi ndeko na nga Kolia komela wi eza bisengo ya mokili. Bongo lobi na yo ekozala nini ndeko? Lobi na yo ekozala nini? Toyaki na mabele kandi bato balobaka kaka nde toyaki na mabele mpe tokozonga na mabele. Putulu oyo okozonga, eske okozonga putulu ya bonheur? Eske okozonga putulu ya mwana na Nzambe ya solo? Bien-aime, na ntango oyo mitala vi na yo, mitala bomoi na yo, milobela yo moko lelo vi na nga nde nazomene vi na nga na okende wapi lelo? Soki kanangika na nga okufi okei, okokende wapi? Tala lelo papa na biso Shaka Kongo, oyo azalaki makasi, oyo azalaki wana mpona kolobela bato, abanda kolemba te, abandaka toujours kotelema, abandaki toujours kotelema. Lelo oyo akufi, atiki biso. Ndeko na nga, pourquoi pas liwa ya bato ebele, ndenge bato bazokufa, ezoteya biso te? Mpona nini eteya biso? Mpo nde toza wana, bato mosusu bazomona comme si que mokili yango ekóma ya bango. Bien-aimé, na ntango na koloba na bino, mokili eza yango ya bino te. Nkolo mokili azali, moto asala likolo na nse azali. Tala nde bato bazokufa, ezoteya yo te? Ndeko na nga, ezoteya yo te na eloko moko te? Ezoteya yo te na mabe ozosala? Ezoteya yo te koboma bato yo, kindumba yo, moyibi yo, ekobo yo, makambo mabe kaka yo? Pourquoi pas makambo nyonso oyo ezoleka na mokili ekoki koteya yo te? Ezosala pasi mingi, ezosala pasi mingi vraiment. Eteya biso baoyo totikali, eteya biso. Liwa eza eloko ya esengo te, eza eloko ya mawa. Lelo soki tozalaki ensemble, tokomi kokabwana, eza eloko ya pasi na motema, eza eloko ya pasi na motema. Bandeko na nga, tomitala vie na biso, tomitala bomoi na biso. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Tozokende wapi? Tozokende wapi? Ndeko na nga, tozokende wapi? Topesa vie na biso na se na ekulusu, topesa vie na biso na se na ekulusu, topesa vie na biso bisika oyo tokozwa biyano, bisika oyo vie na biso ekobomama, bisika oyo lelo soki Yesu Masiya azongi kati na mokili obene, mokokende wapi? Tala lelo oyo bato tozalaki na bango, tozolia na bango, bazokufa, bazokende. Oyo lelo oyo mpo kufa okende, eloko nini ekozanga yo? Eloko te. Liwa etalaka mbongo te, liwa etalaka diamant te, liwa etalaka or te, liwa etalaka mapangu te, liwa etalaka bilamba te, liwa etalaka bavoyage te. Tobongisa vie na biso ntango yango, tobongisa vie na biso ntango yango. Nayoki pasi na motema kotala lelo papa na biso Shaka Kongo atiki biso. Nayoki pasi na motema, nakolela, nayoki pasi. Maloba oyo naoloba na butu ya lelo esima ndeko moko place ozali. Ntango oyebi ozokontinue toujours na mabe, ozokontinue toujours na masumu, ozokontinue toujours na koboma, lobi na oyebi okokufa. Siko ntango okokufa, okokende wapi? Okokende wapi? Pourquoi pas makambo mosusu ezokoma na bavi na biso ekoki koteya biso te? Pourquoi pas makambo mosusu tozomona meme na baquartier, meme na bafamille, meme na babalabala, ezoteya biso te? Mpo na nini? Tobongola motema, ndeko na nga, tobongola motema, tobongola motema. Mitala vie na yo, sala analyse ya vie na yo, bien-aimé. Vie na yo eza ya yo moko, eza ya ndeko na yo te, eza ya papa na yo te, eza ya mama na yo te, eza ya mobali na yo te, eza ya mwasi na yo te. Lelo soki okufi, okokende wapi? Totala bolamu oyo papa Jacques Akongo asala mpona bato. Nani afinga ye te? Nani abenga papa moyibi te, mais le contraire, abanda kosala bolamu, abanda kobunda na baartiste. Bravo l'artiste, bravo papa, bravo. Ntango oza artiste, tobeta toujours maboko parce que osali mosala malamu, otiki histoire oyo lelo oso likambo ekomi, bato bakotanga nkombo na yo, oza lisu te. Ebongo oyo ndeko na nga, eloko nini yo kotika na sa mokili oyo lelo? Soki oza te, bato bakobeta témoignage no ya nini? Témoignage no ekozala ndenge nini? Famille mobimba, bozala toujours makasi. Toyebi ke liwa eza nzela na biso nyonso tu. Toyebi ke kozanga papa eza pasi mingi, eza pasi mingi vraiment. Nakosenga na Nzambe ya lola afortifie bino, apesa bino makasi. Nzambe alola, Nzambe aprotegeaka, Nzambe abatelaka bana bitike, azala na bino, parce que eza pasi kozanga papa, eza pasi, eza pasi. Ndeko na nga, tochange ntango yango oyo, ntango yango oyo tochange, ntango yango oyo tochange, ntango yango oyo tochange. Yo moto omesana na mabe, yo moto omesana na masumu, yo moto omesana na ekobo, yo moto omesana na kosala makambo mabe ya chaque temps, c'est le moment yango ya kochange vie na yo. Ebele na minute oyo batondi na babwate, ebele na minute oyo bazosala baincantation na bango. Ndeko na nga, mpo na mbongo, ndeko na nga, mpo na mobali, olingi oboma vi na yo. Lobi na yo kosuka wapi? Lobi na yo soki okufi, okokende wapi? Ntango yango tochange. Baliwa bandeko na biso eteyaka biso, baliwa bamama na biso eteyaka, ya bapapa eteyaka, ya baproche na biso oyo tozalaki na bango eteyaka biso. Pourquoi ezoteya biso te? Ebele bazotika mabe te, ebele bazokoba toujours na kosala mabe, bazokoba toujours na kosala buzoba. Bien aimé, tobongisa vie na biso. Mes condoléances à la famille, mes condoléances na libota mobimba, papa na biso Chaka Congo. Toza toujours wana, tozolela ensemble. Ezosala biso pasi mingi, ezosala pasi makasi. Nzambe, Nzambe na ngai. Nzambe, pasi mingi vraiment. Oh, ma mosusu eteyaka biso, vi eteya biso, tozwa mayele. Oh mon vieux Chaka Congo, eh Nzambe. Cynthia Bonbon TV, abonnez-vous sur Cynthia Bonbon TV, émission 100% Ibraton Piana sur sur. Nayemba obamaka dollar.